Chefi ya dila dio muzulu. Okombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Nzambe papa kisolo kele. Nzambe papa dialunga na kiangani. Nzambe papa diangenda kuntima. Nabino misatu tomoni yo tokumisi yo tata molimo mosantu. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Nzambe na biso tokoki kobele la kombo na yote, pambate yoza mosanto, biso toza batuna masumu. Limbisa mabunga na biso, poete okoka koyamba libonde lina biso na ngonga oyo, moko na moko, ndenge tosili kokota na kati na etonga na yo. Papa tokosenga nini? Ya liboso toyo kozongisa merci pamba te poso mobimba yo bateli biso. Me kati na biso tokabwani na ma biteni misatu. Baeva obengisi na mokolo mwalelo baye epai na yo pona kopema. Pamba te bauti na mokili ya pasi. Nzambe na biso limbisa mabunga na bango. Poete bakoka koya kopema na kimia na kati na etonga na yo. Biso pe baye opesi pema tolamuki me mingi banzoto pe ezali malamu te. Bakutani na kati na bopito, bamisusu na bandako mposa ezalaki ete baya kosambela. Me bamikoki te. Baoyo pe baye kosambela bakisi na basaki na baposhe etondi. Me lokolo pe si biso pe ma papa yango toye mpona kozongisa merci pe koyoka liloba na yo. Fongola matoi na biso ya molimo po ete mayo kopesa biso na mokolo mwa lelo makoka kozwa esika na kati na mitema na biso na bomoi na biso po ete tokoka kosalela lelo ekozalaka mokolo monene oyo ya esengo mpona kokumisa yo. Pesa biso yango, ebandeli ya programme na biso, tambusa biso ndenge posa na yo tata Nzambe ezali, okombo ya tata, mwana pe limo santo. Amen. Na komba tata ya mwana pe tata molimo santo, tokozwa Bible na biso, potu tanga psaume 37.
Donc autant à psaume 37, 1 à 6. Et tant que les alibouets, na combo ya tata moi na pe tata moulimosa. Na combo na tata moi na tata moulimosa, tout le qui na premier tour de chant, tout est bien de tout est bien là. Ibigule makana mu nakatula pasizeto
Kombe bifulu biabio Basi kazi kondolo kwe Inda kwa muno ndombe Nganani wangwangadu Mafwa kutu wafura mo Makoka pe materama Mababa pe wafobesa mo Ndombe bifulu biabio, basi kazi kondolo kwe Kinga kwa muno ndombe, nganani wavangadu Taleti mavangu mapira mpira mawasavanga Kibikule mbaka na muna katula mpasi zetu Ndombe bifulu biabio, basi kazi kondolo kwe Inda kwa munu ndombe nganani wambangadu Mafwa kutu wafula mo Makoka pe materama Mababa pe wafabesa mo Zimpofo pesa temuka Zimpefo pesa meloka Mpila mpila mawasa vanga Kibigule mbaka na muna katula mpasi zetu Ndombe bifulu biabio Basi kazi kondolo kwe Kinda kwa mono ndombe nganani wambangadu Taleti mavangu mpila mpila mawasa vanga Kibigule mbaka na muna Katula mpasi zetu Ndombe bifulu biabio Basi kazi kondolo kwe Kinda kwa muno ndombe Nganani wangangadu Mama mwilu ngeyewa Tusisa Mukwenda fina mena segeto Basivo zengo waze ngoka Katibwe imbasi zeti okela Mama mwilu ngeyewa tusisa Mukwenda fina mena segeto Basivo zengo waze ngoka Katibwe ipasi zeti okela Mama mwilu ngeyewa tusisa Mukwenda fina mena segeto Basivo zengo waze ngoka Katibwe ipasi zeti okela Mama mwilu ngeyewa tusisa Mukwenda fina mena segeto Basivo zengo waze ngoka Katibwe ipasi zeti okela Mame Kenda tulombele Muna
Kadima Sumuko, Kenda Tulombele, Buna Sitwa. Tout.
Tungunde la na kumbwa tata mo la kumeni mo santo. Papa Simon qui manque un ami, papa Simon qui manque un ami, papa Simon qui manque un ami, moi je me sens, je te remercie. Pambate, tatou, la la qui n'a pas tout, tu as été le papa, oui. Tu es qui écoute aussi comme mon côté, mon livre, la vie, c'est qui n'a pas eu ma ranaïe, papa, mon si bisou, j'en ai le dimanche, au fin de mon congénaïe, ça la qui est pour le pédi, PC, pardon, pédi, sur bateau, premier, t'es les deux, et ça, j'en ai appelé, t'as vu son nom, t'as côté en d'or, on a eu à boule. Tout ça, mon sang, n'a eu. Papa, il a pris la mine à Singapour, la bajène. Aïe, Nazaïna, Nazaïna, mais comme ça, mon ami, ça m'a bon, on a répété. Du bon, il a eu, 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 il Je ne sais pas si je suis un papa, je ne sais pas si je suis classe, papa va pas un diplôme. Le biais était à venir à l'hôpital de jeune, papa, ça va être un jeune. Avec Zaman, il y a un peu de temps pour un diplôme, papa. Il y a un peu de temps pour un diplôme, papa. Il y a un peu de temps pour un diplôme, papa. Papa. Papa, si moi qui manque un ami, qui m'a conservé, si ma dossier à Bananaïo, et à l'État, et à la juridique, et à la Massicane, la Ningue, au bas dossier, papa, ils allaient, ah, un beau papa et papa, si ma dossier à Bananaïo. Banano, basan, bopito, baso, les gens malades, en Ningue, la Ningue, au coup de ma cour, on a dit, sur Baïda, qui a envoyé papa, c'est sa Bananaïo, papa, pour y avoir ça, et papa. C'est sa Bananaïo, basan, ma prison, papa, l'imi sa Bananaïo, papa, au bas qui va prison injustement. Son Bananaïo, mon qui m'obimba. Papa, 4 ans du monde, ça continue à ma boko na yo, comme mon côté zanguio. Papa, moi, oui, après, papa, ils aillent à ma pamboli. C'est ça, maman, baye, pour ça, moussa, na yo, n'amboka, il se lève, pour la festivité, mon aigne, le 27 avril. Papa, pâte la banane, et puis, bazan, dis là. Au bazan, kouya, koukou, misa, kombo na yo, nanda, kou na yo, aboule. Bisou, pe, otoye, papa, pe, sa, bisou, sagesse, na yo, tout, tambo, la ningue, singeli, tout, si, pe, sa, on, denzambe, pete, tout, ma pamboli. Tout, tu pourras, mon bimba, kat, ma boko na yo. Papa, ça s'abisso, pesabisso li pambo inayo, na li bon de li ouzaye kopesa, na mboka ya Kinshasa, et panza moki mobimba, na 4 ans du monde, na 5 continents, na le 3 Congo, Congo Angola, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville. Simba biso, pe ete tout kwa ko, sal moussa na yo, nenge senge li kolo abisso. Oe zangi na mozomo na yo bakisa, kimi ape li pambo yo yose yon yasika, e zakak na biso, na ane o mobimba 2023 koti biso, bate la biso, na kombo atata, mwana pi moli mon centre. Et sous-moi Simon Kimbangu Kiangani, Mama Mulukia Wanga, Marinzi Tani, Mulubelu wetu wa sayote, takonesha nini papa. Tumefika kipindi enye tuko tunalia juu ya magumu inatuzungurukia katika dunia papa. Sisi wanani, mutoto isha umu. Juu ya bajene bote ya dunia mzima, imefika saturi ya mi mama, tasema nini papa. Takonesha nini yenye unakosa kuyua.
Mungu wa mapendo, kitumaini yetu, mfalme wetu, Baba Simoni Kimbaku Kiangani. Mungu wa ba Mungu, yenyeshi atuwezake papa, wencho tatuwezeshi. Angalia magonjwa. Magonjwa papa. Ukaangalia batoto yako bote hapa kila muti kuna madawa ndani ya saki. Wakati kienea naenda kunywa. Baba, shindane uzime kutu kwako papa. Angalia mtumishi wako papa Dibatia Ngoi. Mwenye ulimchagua baba. Atembeze paruasi yako ya Sedeni. Papa, miaka mingi. Mashiku mingi. Mtumishi wako yuko na nia ya kuya baba. Mehawezi juu ya nini mwili. Papa, shindane uzime kwako baba. Uko na uwezo ya kumpika mtumishi wako shindane ya uzima. Akuya tumike kazi yako na amani papa. Wandugu mingi hatukutaya majina woko Mungu na yua. Papa, hakuna mwingine baba. Hakuna mwingine mwongozi. Hakuna mwingine baba. Angalia ukosefu iko magonjwa. Sisi wote gisi tuko hapa kila umoja iko na neno yenyewe na muuzi. Hatutakuonesha baba. Kama tunaacha manyumba, tunakata mabushingizi, juu ya kuya kutafuta jibu kwako Mungu wa ba Mungu utujibie papa. Utujibie. Angalia kuweste. Na mwanadamu ya batoto yako kwe na vuya saa yote baba. Bataenga Yerusalemu je? Kama mavite kwa saa yote. Hakuna mwingine mwenye atawapa amani baba. Paka wewe mfalme ya mbingu na dunia. Tunaomba kimya papa. Kuma nyumba yetu. Kuma jamaa yetu. Kukanisa yako. Tunaomba amani baba. Woko Mungu wa ukimya. Angalia wa mama yako papa. Ya dunia mzima. Bana panda Yerusalemu. Juu ya kwenda ya kazi kabambi yenye mama mwilu alionesha katika dunia. Tunaomba amani yako baba. Chunga kila mtoto wako. Binye banaenda, binye biko kubavyo wakati. Binye bataenda kesho. Wenye biko kubabatu. Binye biko kumetugari kumavelo na makinga. Papa uchunge kila umoya. Mingi ya kuomba yako baba. Mawazo na akili na nikosa papa. Ya mbaya Mungu wetu nyurumi. Ya mzuri wa antiki ukitabi yako takatifu. Kwa nishuki ya mwisho tupate kwa ukoleo. Yenye tunasahau babo tueneze kwa jina la baba la mwana Mungu Roho Mtakatifu. Evuluzi kwange twizidi dawiza watuvuluza. Kumbu ya tata, mwana, pe tata mwili monsanto. Nzambi na nguya, papa simu gimba ongi angani. Na yoto mwini papa kisolo kele, papa dialungana, papa diange na kontima mfuma longo. Kolo totondi tukumisiyo na tango yo. Nani ya yeba kia kumona mkola ya lelo. Mina mawa, pina bolingo na yo mwini sibiso liso mkola ya lelo. Pe opesi biso lisusu okazion ya roya ko senge pai na yo, nzambe ya banzambe. To senge yo golimbisi, pambate tozali bato na se ya tango. Toko kwe ya katango nyoso, na ko yeba, pia na ko zanga ko yeba, tike to limbisa biso, pambate ozali bule. Ya solo soko talibo moto na biso, moko ta ko pusa na pembeni na yo. Kasi nzambe biso to yebi yo tata na biso, na yo toko chake likia, na yo toko bete la katolo. To bele mi lisusu epai na yo na tango yo. Pono ko li la bapasi na biso. Kanise la biso. Na bapasi ya banzoto. Pia na bapasi ya mnyolimo. Kanise la mabota na biso. Kanise la bafami na biso. Kanise la lingomba pe kanise la batambo lisina yango. Tata simo kimbangu na tango mingi pe bazalaki na posa. Bamuna nesika oyo. Me bakangami na bampasi na bandaku.
pasi ya nzoto, pasi ya milimo. Mingi bakangami na bazamba na basea mai, na bisiko bisobana na bato yebite yo nzambu yibi. Na tango tukuloba nini. Tata simugi mbangu, esengel nebisoza liya bomoto. Soko talibo moto na bisonde yintu uchukuloba kupusa na pembe na bisote. Me bisoto chake like pai na yo, yo nzambe na biso. Nde na yo tozwi solusyo ya manso. Kanisela biso, pe kanisela bande kuna biso, pambate, biso nisto libi kelamu na yo. Mapambo lipe kimia to sengi utantango yo. Tango etikali to mitiki kati na maboko na yo, okomu katata, mwana pe tata molimo santo to kosenga amanso. Amen. Uzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Nzambi papa kisolo kele lukelo, nzambi papa di alunga na kiangani, nzambi papa di angenda kuntima. Beno batatu banlongo ba velela mu papa simo kimbango kiangani, nzambi mwanda velela. Papa simo kimbango kiangani, nzambi ya makakazeto, za masemeto, mabeto kibeni, bana mumbandu iyaya. Tuvutuli matondo, funda kia matondo kwa ngenza ambieto. Mumamo, mama nene, mautuva angidi, lumingu la mfimba, ituneti mulumbwe kiki ya lumingu. Pasivoto wa walongi diaku, diankala kuta kwa beto. Ngevo, bavele la muntima, siba mwona nzambi. Idi odio papa, ututela ngata kuzazo, votu izidi muntu wa nzambi, katu izidi mwonko pambako.
Tangwe iba tatase lo yeba mama bazietele kwa banabaku. Konzo fima kina kito kubikili. Tuka kuzinzo zeto tuneti mudibundu pasifo tuwa vanankailu kwa ngenza ambieto. Tuwa tunga dibundu. Dibundu diyo vankaka zeto bamone la mpasi. Hidyo donza ambieto bongo zizi zitu kidibufulu jampila mupila. Bika watula kokuwa kwa nsambu pasifo sasala kisalo kiako. Saku muna moko mwana mabaveni, pasivo tuwa baka diaka tuwa wingi, pasivo mulubimu wikuiza, tuwa kusati la bonzo kwena luzololo wako. Beto bankaka pe katubakidiko mulumbu kikia unu. Ngeze impasi zoze na yeto njatamu. Saku muna moko meto mpasivo kama yumako, pasivo mulumbu wikuiza, beto diaka tuwa tula koko mulonga diaku dianlongo. Saku muna batata eba mama bubasadidi salukiki mudia mudia mfinda ku ya nene yena kansi visadibike. Bobe na mukati kwa mfinda ku nituka ya mboteko. Idiode utuvana vimpi ya toye ya mwana pasivoto asala kisalukiki. Kwange tufundilanga kwange kwena tinu nukia eto. Bika otuwila kukutadi mumbiko papa utulolo kampa sivoto wasambu kieto. Bika kenda zaku kaka tulombele ya kutuyadila, tuka unu tuka kwele mfu, muzola kwa seye mwana, itata mwanda velela. Amen. Tata ya mwana pe tata mulimo santu. Na bayeba ya kisima to tanga ki na psaume 37. 1 à 6. To le kaki na exode 20. 1 à 17. Na matei na biso na tango to kozwango na matei 5. To kotanga na matei 5, 13 à 16. Yango elobi boye, sita na elobi Mungu na mwinda. Tobonde. Na komba tata ya mwana pe tata mulimo santu. Yawe njame na biso, papa simo kimba ngote ngai. Tata boponami elingai mwana na yo, mama ngudizinga Elizabeth na mokolo ya lelo. Papa, si mo kimba ukiangani na holoba, na sengi yo, ete bomo tulangi salate,
soki na sali na bo moto kozala na pamba kasi na sengi yo nzambe tata simukimba ho kyangani pamba te biso vanso ye apona yo yo etizenga ka comme simple instrument de na sengi bo na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo amen na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo ba tata na ba mama to tanga kipsomo biso banso yebi nde bakoyebisaka biso yango ete psaume oyo eyembamaki na bana ya Israel ntango bazalaki na bumbu na ntango ya mokonzi malaki bayembaki banzembo mpona kokumisa tata nzambe tozali na banzembo ya kokumisa mpe tozali na banzembo ya mabondeli biso lelo soki totangi psaume oyo na eti na ete tozali koyoka biso banso epe tozali komona mayemanso ezali koleka kati na mokili biso bato tondimi kolanda kolo yesu mesi ya tata simo kimbangu me tobandi kolemba tokomi na banvi ebele liboso na biso ndenge moko papa simo kimbangu nkinga nazoba na biso bonzoto ezala moke molimo eleka me biso tobandi korenverse ke molimo ezala moke bonzoto eleka na yango soki tosali na bonzoto tosali na pamba na ndenge totangi na mokanda a ya 37 elobi titre nango ete ndenge bato ya malamu na bato ya mabe basukaka biso soyebi te likambo nyonso esalamaka mabe esukaka kaka mabe me moto oyo asalelekaka malamu asukaka mpe na makambo malamu mpo soki okiti na se kuna nde totangi balobi na biso tia kaka elikya na yo na tata nzambe tata nzambe akosalisa yo na kasi biso soki tovandi ya motu ayeli motu aza te motu nyonso auti na ndako na ye abimi na ndako na alobi na ke na ndako na nzambe na ndako na nzambe toyaka toyokaka matei na ndako na nzambe toyaka kosala misala toyaka makambo mosusu te so ezalaki nango kaka mpona makambo mosusu na vi oyo tozala nango motu akokoka te ya na ler awa yango ezosenga biso bandimi totambola tosala na lolenge oyo nzambe alingi na biso mpo tondimamaki to tondimaki kolanda tata nzambe avant tolanda ye na kasi biso tu tokotaki malongi moto na moto andimelaki tata nzambe abina kosalela tata nzambe kolo yesu tata molimo mosantu tina suka bomoi na ngai me lelo tobandi kokende nzela yango mpe ezali molai tobandi kolemba totika banvi oyo tozolanda oyo nyonso ozolanda ezali pamba ekomema biso esika moko te me tokangama kaka na ye banzembo ezali koteya biso papa simo kimbangu nkinga nazali koloba na biso mpe bateyi bazali koteya biso esengeli na ngai na yo moto na moto amibatela akanisa bondimi na ya liboso oyo yandimelaki nandimelaki nani nasalelaka nani suka na ngai ekozala ndenge nisisa yango tokenda biso mosika na nzembo te mama na likambo ndenge toyoki motuya ya bible elobi toyeba suka ya bato ya malamu ya mabe ekosuka ndenge nini ngai na bondimi na ngai natunaka ekosukela ngai ndenge nini ekosuka ngai na ndenge ya malamu ekosukela ngai na ndenge ya mabe toleki na biso mpona psaume batangeli biso mibeko batata bamama kimbangise biso oso baye toyebi mpona nini bakotangelaka biso mibeko mibeko ezali nini na ngai na yo tata kimbangise nakanisi na deuteronome soki otangi kuna verset 3 elobaka bazali kotanga mibeko na baye bazali bomoi lelo biso tozolelo tozomona toye awa na ndako na nzambe batangeli biso mibeko me question oyo ezalaka tozulaka mibeko yango ndenge nini mibeko yango bakopesa biso tosalelaka yango ndenge nini toyebi historike nyonso ya mibeko ne bayebisaka biso
bana Israel ba mona ipasi leba zakina bohumbu soki bibeko etanga makipa mbate epai bazalaki na bohumbu bazwaki misala mabe bazalaki na misala mabe ko bana emo tata Moïse azwaki mibeko yango tango ekomaki tata Moïse bapie mibeko tata Nzambe alobi na ye longola basapatu oyo lati ezalaki bizaleli akolaki yaki trenisie na pharaon me Nzambe lokola asalaka na batu aponaki ye alingaki ye e Nzambe arestaure motema na ye mpo asalela sikoyo tata Nzambe apesi ye mibeko zomi totangaka balivre nyonso ekoma Moïse ekoma Matie ekoma mais le seul oyo Nzambe akoma ezali mibeko zomi pamba te ekomamaki na makomami ya ye moko tata Nzambe apesaki na Moïse mpona nini apesa bana Israel mpona nini bazalaki na bizali oyo esengelaki te babimisi bango bakiti bango biloko ya likolo bafongoleli bango la mer rouge biso tomonaka yango te nde nazwaka mbala miso bapesanga awa na telema nateya naloba kaka exemple ye tokendeke na Londres bato bakenda Londres par bato bayebi soki bokoti na bato eyaka so bokomi na katikati ya mai boyebi epai bouti te epai boyebi baokende te mais botala mai wana munene me Nzambe tata na makasi na nguya na ye nyonso afongolaka yango bana Yesu bakatisaka yango akisi bango biloko ya likolo bale meti babimaki bandimai kaka tata Nzambe te babandi kutu koyimayima na bango Moïse tozalaki na biso bien ndenge nini obimisi biso tala komo oyokisa biso pasi leta tata Moïse ake kozala mibeko bango batikali basali Nzambe ya ekeko mais suka nango lere eyaki le tata Moïse ayaki alobi o balingi ngai baleka o mpe balingi te baleka suka nango abwakaki mibeko bato nyonso baki na mbe bazindaki mpo na nini bawelaki bisengo oyo ya nzoto lelo mibeko ezali lisusu na bana Israel te ezali na nga yo ye tata kimbangisa mama kimbangisa jeune kimbangisa bazalaki kotangela biso mibeko mpo na nini mpo uta tata Nzambe asala mokili tata Nzambe apesi mibeko kaka na libota mibale ya bayuda na biso bakimbangisa na ntango ya kala batambolaki na prophète mais biso na ntango tozali kotambola na ye moko tata Molio Mosantu azolobela biso butu azolobela biso moi akotia basaleli bateya banzembo ezoteya biso mais nini tozosala na nyonso wana papa kuu tovandaki na mboka oyo alobi na biso nyonso oyo tokosengela bino nayebi eza mpasi mais bosala effort sikoyo tomituna na ngai na yo effort nini tosalaka na kati na lingomba balobi na biso tokende soire mpo mingi soki bobi soire betaka makasi na moto ya moto mais tata Nzambe abi mpo tobika mpo tozala peme na ye tokendeke soire batata bamama tolelaki ata mbele ya soire eza te soire eza te Nzambe ayoki biso mawa tozwi tozongeli soire mais boni eza ntango tozalaki na la briche eza lelo tokomi na port de Paris boni tokoyaka soire babili na so tokende kokola misato bamama boni toyaka mekedi bamama balinga bazosala biso nyonso wana mpo tozala pembeni ya tata Nzambe so tozosambela te moto obimi banda lundi osali makambo oyo olingi ata iloba moko ya tata Nzambe ete lelo lisusu oyoki tokozonga suda la semaine tozongi so baprograme na biso oye lisusu mais Nzambe alobaki na biso papa papa kisolokele alobaki na biso tokendeke na soire pamba te soire ezali akosukolaka biso ndenge tosukolaka na homo blé
bato uta ki sasa to yebi savone zaki ndenge nini nzambe azol na sal sabiso me biso to salika ko kima siko place to ke to skila ro wapi tata zo vaso to simba me beko toza na bolingo nenga lobi le na tongo to tambla kana kata bolingo beko misala abi abso tozali ko mota tozali ko mata montagne mutu so ko mina montagne saka nini atelemi ya pemi aye misbiso nzema na ko ki tozali ko buta ngomba ya pasi mena ngoma tozo mata soki ye moko tata simoki mangwa simbi biso te tokozwa makasi ngu yako matela ngomba na ndenge nini makamo nzamba zopekisa biso makamo nzamba boye kati na biso yango biso to lingi yango biso to kangami na yango papa lobe pa to wuti to yebi me pa to zoli ko kele mutu moka yebi yango te atuna ki mutu na lelo bandi ko bazaki na kisasa e pa to zo kede to komo wa papa lobe pa to komi lobe to komo wa to zo babito yebi te papa so biso to yebi to yeba ne yimto tamsa biso nzambe asalaka na batu nzambe ute bandela mukila luba akaka na batu me biso batu bazoyo bazolo bana biso madam toyoka pa matena tangu ya kala batu mi bale kaka yo sona kale balunga ki bongo biso la tangu lelo na mukula leto longa boni bizale li nyo so to tenge na biso so to yebi mibeko balobi na so to finga te biso kangami na ofinga babi na so to lula te biso kangami na ulula babi na biso tokanisa makanisi mabete biso tokangami na yango esutu lokuta ndenge baki yo moko papa bato ebele lelo bakufi ebele na mokili na ntina nini lokuta bamontage ya ndenge na ndeko osalela batu moto ayebi likambo te obebo mema komo na ndenge mabe tokanisaka ndoki moto alalisaka moto akufi me moto oyo ezaka lokuta abomaka batu koleka batata bamama nde na lobi toyaka awa mutu ayelaka mutu aza te toyaka awa mpo na matata nzambe toyaka mpo tokumisa tosanzola tata nzambe tala batanya nango me tondimi tokoma na kati esika oyo tala batrajet tozowuta tondimi toya na kati esika oyo me mpo tozwa nini soki makambo oyo nzambe azoloba na biso soki makambo oyo nzambe alingi na biso soki tozosala te nini tozwa kosala o tokozwa tango na pamba me nzambe alingi biso tobika tobokaka jeteki ayembi alingi te moko na mbina azanga nkembo mpo na mbini biso tolingi tozanga nkembo oyo nzambe abongisela biso biseko ezali koya lelo nani yango ayebaki nani yango alotaki ndoto dato ya monene ya lesiza filo ekoma dato historike eningisi mokili na mokolo ya lelo na nguya nani mabondeli tosalaki awa mpo ete likambo wana ekokama mabondeli boni tosalaki me nzambe azali kosala programme na ye ezala koloba papa ye moko tolingaka tozalaka na programme le tata nzambe asengi likambo tosala pamba te tozali koede ye me soki tozali koede te ozala na biso pasi bato ebele bamoni pasi na kati na lingomba oyo basimaki mibeko batambolaki nde tata nzambe alingaki me sengo tozomona lelo bango bazomona ngo te biso ngai na yo tozomona esengo yango lelo me lobi totambola ndenge yango elii mpo mate lelo soki tosafishe na mokili mobimba mokili eseye biso mokili bandolanda biso mokili kotalela biso yango papa lobi na biso toyebaka kotatola toyeba kososolisa batu likambo bapapa simoki mbango e tobosana te batoka mpe bakotuna sosi bayebi tata simoki mbango tozomona baestre biso moko ezoleka toza makasi na kopartage wi me bango bakosala bango bongo biso oyo bakolo likambo mama tata makambo nyonso ekangami na mibeko mpo soki olandi historike ya mibeko balobi mobeko ya moke ya monene eza te
nous sommes dans le monde. Si vous avez un Jacques de 10, vous avez un peu de temps. Donc, c'est ce que je veux dire, maman, tata, tous les gens qui ont été mis en train de se faire. Papa, je veux dire, tous les gens qui ont été mis en train de se faire, ils ont été mis en train de se faire. Si vous avez un bon délire, vous avez été mis en train de se faire. Na mesela ka ta kunu sokoloba bazote ya liboso yoso za kana mateno opesa kana sima me obiso so yela ka awa poto yoka o ezole ka liboso awa o ezole ka basima kuna to valte me o ezole ka awa yango ngai na yoto yela ka me biso to za balte na biso to sala sala na sima to pesa matei yango tenza malingi na biso biso to yela ka biso yoso o ezolo ba mala liboso awa. Ma maman, tata, papa, avec qui bizarre à mon tour, comme mon anna. Attends, bon, maman, qui t'a dit, mais il s'en est tout le bic, mon ami, so, ma tata, ma maman, t'a dit, mon an, moto, lingato, lingate. Papa, baki, rosa, so, passe, hein. Bizarre, na, oyo, sala, kuna. Et mon anna. Et comme mon anna, ponzambe, a costa raté, pinzambaz, en a sentiment, moutouté. To vanara, ming, na papa, qui se l'aurait en boko. Abar, na, biso, yaza, charlatante. Que sera le bilé oui, l'obé le non. À l'obé la biso sera le bilé oui, oui, na yé tse gali à l'ibéla. Ma tata la basse poumoné na vie na baron mobimba. Ponanga, na yo. Mais biso le lo, nini obiso dozong se la bango. Papa mbeza tonanye ki nan kamba. À l'obé mondi mi fon landaka, oyo nyo so li ngomba za liko senga. Ah, bien après la soirée, na bino wana. Toke deka ba soirée na ngoma kamna. Eh, bien après la maman na bino to koma ba maman. Ba maloba auto za kana me biso. Na ta ki tambala e boni boyo, ko na ta ki tambala na koma maman. Maloba yo zo bi mana mundimi. Me ba lobi mundimo zali mwinda ya ngoto tangi na matie. Si quoi moins oyo balobi ngai na yo to laksa na mokili to laksa on ebizalinin pa mate papa bi bango ba koya ko ye ko la bizale na biso si quoi zeni o laksa e yo zeno ka e mama na e ke bana e yete kaka bizeto sa nango me balobi na biso mondimi zala mwinda to monya le poto vanda bi fo mwinda zala. Ça n'est mieux toi au cocaté. Balobi mondi misala mwinda. Mwinda bachaka na sama belete mwinda sama mesete bachaka na likolo mutu nyoso amona. Biso ma mama to lamba. Yo lama blog ezangi na mungwa. To lo baba ta régime oui, mais ba tyoso baza régime te. Blog ezangi mungwa ko lion de nini. Comme ba bana ne sans vérité. Po yo ka guya blog ezana mungwa suto ba to ba mesana na mungwa. Yango nzamba lingi nde bizale na biso ezala bongo. Toka bolingo ya 56. Basaki ona likubato na likolote. Ezali kaka bato okola ngai na yo batata na biso, bakoko na biso, bango nde bazaki ne. Basaki likamwana. Leo na kuomo na mama songolo na kuomo na tata songolo na posa na loko na olia. Ah wakale baoche biloko. Yo lia biloko, yo na ebisa olia biloko. Yo ha. Mais tu es bandimi. Babi la soto za la mwinda. Babi la soto za la mungwa. Nani na bizaleli ou ya malamu. Bizaleli na biso soto landi papa. Simon ki ma onkiangani. Azote la biso la likamuka getali bizaleli na biso. Na mate ya on soto zui. Banda banda batu babanda na 56. Bayo ki mate ya mama mwilu. Bayo ki mate ya papa bango misatu. Les autres ont papa Simon qui m'a dit. Ils ont dit que je suis bizarre, mais ma maman te vend, je suis passé. Bizarre, ma bébé, mignon. Et si je suis au bon moment, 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 je suis au bon moment. Et ça passe.
na Matthieu totangi Matthieu zalaki moyuda penza eya yaki apoto tata ya Yakolos Masia me Matthieu ya teya ki bande kona ye solo se solo ke Kolesu azali solo vraiment mwana na Nzambe kasi lelo place Matthieu e kominga place Matthieu e komi yo po biso beto l'accès a solo se solo ke tata sumo kimba onkanga na li solo tata molumo san toi ka Matthieu belete Maman, je suis à Rabiso. Oh, maman, maman, yo penza, tout le monde a rayé, ça a dit, mais tout le monde a rayé, on l'a traqué, on l'a rayé, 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 Maman, la sima y mounda nae. Maman, moui, le sel la ya tchak yango. Le lo yango biso ma maman to telemi. Pour matin la tango akala yo maman ko tel matin eska batate bele ba vandi jamais. Be biso nde maman mou la yaki ko restaure biso. Pour biso ma maman to tel matin lo ba li boso abatu. Me yé mou nam ta li boso. Me so azaki na ma yézal ma be. To kwa koye ma vandi zem to yembe le la maman mou l'ten. Nde bato ba déplacer ba kwa oké ite. Mais ceux qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire. Papa, je suis en train de me faire. Avec Mikitsa, nous avons Matayo. Papa, je suis en train de me faire. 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 Papa, ça va la bison. Non, on a moutou. So, continue à bien à Kobung, ça y est, même les bottes à la famille à Bayoba, Kobung, à Bakoba, take a yoga, c'est ça qui est dans mon kilo. Papa, d'un bien à la pouvoir. Nako Bung, so, famille à Yébi, take a yoga, qui n'a qu'à mon kilo. Mais puis, on a eu chance. Papa, le bien que monsieur s'est raté. Dernière génération, c'est Abisso. Et c'est Renaud, c'est Abumba qui est Abisso. Mais Nini. To liko na nzambe te pona nini bwa ni to liko tamba na nzambe azo senga kati na biso te biloko ya sepeksa biso yanga biso to kanga mina ngo siko mama tata yo zo kanga mina boso liko mama mko na ne yeza ndeni to yaka bakase papa fuma longa lo biba mama to zana ndaku na yo lata kitambala po ebite tata le ka ko ya e ko zana ndenge nini nana nga yimu ko longo zana ndenge nini uta yeba zate Nous avons évité. Mais là, nous avons été à Bissom, à Yoka. Nous avons été à Matoy, nous avons été à Yoka. Nous avons été à Bissom, nous avons été à Bissom. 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 Nous avons été Mais les cambois azo sala azo préparé ngai na yo. Soto sala na yi. Mais ceux qui to landa na biso te. Ceux qui to zo sala na biso o nzamba lingi te e osa na biso ndenge nini. To la na nzambe ndenge azo senga kati na biso. To sala misala ta nzambe na solo. To tika lukuta. Tout ça, ma sœur, ma bé, et surtout, mes salles en camba. Papa, le bébé, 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 le Les longs na yo paroissia Saint-Denis, bape si biso moussala mounene. Bambou la boni, oto kom na oti lelo. Maloba boni, oye lobami. Mais moutou na moutou, omi yebi. Moutou na moutou ami yebi, moutou yebi moutou ole kate, moutou na moutou ami yebi. Nenge papa oya loba, kana le papa zon loba. Abi papa biso ba koko na so bana batika ba bika to landa yo
totika yote miso tata simon ki mangu ezali très très difficile malobi to landa kaka ye oyo to landa to karama tata simon ki mangu kyanga to bonga mais o peto liri na biso te problème ezate ya lobi na biso likambo nyonso e bandezara na likambo te suka le piso me lobi na biso ndenge mibeko lobi na biso ndenge pe na matye lobi na biso tozala mwinda mama tata kimbangisa sima mwinda na yo simba mwinda na yo mama alikamto okena obiso so mokomalelo to simba ba mwinda na biso biloko to kolamba biso ba mama tape ba tata pe balamba ka soki biloko na yo lambi eza na Mungu ate kozala ndenge nini moto na moto papa lobi batela kondima na yo batela elembo na yo po oyo ezo ya liboso toyebi te tosukisi bona koma tata mwa tata molimo sango amen totema tobona to bonela tate tobona mumazulu bika nkumba kuya zitiswa bika kifungo kya kuhiza bika luzulu lwakulava lwavangama vavantoto pe bonso mumazulu dia kwetu kalumbuka lumbu utovana elumbwe utoyambulila fuka zeto bonso beto pe toyambuli batuvili mfuka utuntwalani mumpuku muniko kanti ututamu ututane na mukwambi kadi kwange kadi kifungu kyaku ye yenkembo byanvu yanvu mukumwa semo ni mandavela amen zala mwinda yo mondi miya tata kimbangu 1 2 3 zala mwinda yo mondi miya tata kimbangu Mokili mobimbe pesa melio Tangwe kukipanza sango ya tata nzambe Mangomba maso malanda sedino Jala mwinda yo mondi miya tata kimbangu Mokili mobimbe pesa melio Tangwe kukipanza sango ya tata nzambe Mangomba maso malanda sebino Nabijaleli naboyokani Nako simba makasi mibeko pe Poete papa kano pe baloba ete Kimbangista zali mwinda ya solo Poete papa kano pe baloba ete Kimbangista zali mwinda ya solo Nabijaleli naboyokani Nako simba makasi mibeko pe Poete papa kano pe baloba
Tata Mwana Molimo Mosantu Tole Kibongo na Parti Social Kimbangisme Oye Kimbangisme Oye Kimbangisme Oye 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 Espoir du monde Église universelle Papa Oye Papa Oye Papa, oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Paroisse de Paris Saint-Denis, oye. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Oye, oye, oye. Yelusele midiampa di kundanga tatanzambi. Fumu Yesu. Ye tata mwanda velela. Tata mwanda velela oye. Tata mwanda velela oye. Tata Mwanda Velela, oye, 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 Tata Simoni Kimbangu Kianga, Mwanda Velela, Wazo, Walembizo, Kaka, Iyandikaka, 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 Ebeto, Biebeto, Ya solo na kombo ya tata mwana molimo mosantu to koti bongo na parti social. Merci. Tous ces derniers pasteurs, ils ont bénis avec les bénisseurs pour la suite d'un programme.
kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Mama te ibiso kitoko. Nab exemple mibale. Mama a pris deux exemples extraordinaires. La conduite d'un chrétien, d'une chrétienne, doit ressembler au sel et à la lumière. Deux éléments qui montrent l'épanouissement de l'humain. Donc, un chrétien doit avoir une saveur, la saveur du sel. Et la parole de Dieu nous dit, si le sel manque de sa saveur, comment on peut le lui rendre ? Il n'est beau qu'à être jeté. Mungwa soki, et si li mungwa, bako bwa kakayango. Kimbangiste yo zali lumière. Nous sommes la lumière du monde, nous sommes le sel du monde. Nakozo ab exemple belete, meto kenya nab exemple mi balewana. Lelo ezalaki mokolo, oyo tolingaki tosa la baptême. Yango ezali kolaki sa conduite chrétienne. Baptême nabiso et salamite na mokolo na lelo. Poete, singama ki nabiso ete toze la papa zonga nankamba Yelusalemi. Tango ako zonga, nde kopesa nabiso tango, oyo toko sala yango. Koyamba, nakat na lingomba, ezalili kambo ya molimo. Tozo pesa nyo, sona maboko wa papa, ye alobi demaraj a zero. Donc, biso peto change bizaleli nabiso, poete toza na naye longo. Donc, pour tous ceux qui ont suivi le catéchisme, nous aurons une date qui sera prévue pour que nous puissions faire la cérémonie baptismale. Voilà les éléments que nous avions à mettre en exergue aujourd'hui. Tozali, la journée, il y a jeudi 27. Journée, mon aîné, et pas une abysse, on a l'ingomba, et nakati, na association. De femmes Kimbangis Afki. Donc, Bissoban, Tokosangana, jeudi 27, n'a que de scène à partir il y a 17h. Baningana Bisso, Oto Pesaki, responsabilité. Il y a Kosunga, Monsala Monene, Oyo, sa divinité à Pesibiso. Il y a Kotonga, résidence, Nankamba Yelusalemi. Nabanzi na projection biso banso tomoni mon néné ya mosala oyo c'est un travail titanesque vraiment ce qui otali yango okomona te Saint Denis akotia monument mon néné na kati na nkamba Yelusalemi papa lobi na biso poto koka kobonga il faut totonga nkamba Yelusalemi biso basengi biso yango batata na ba mama yangwana to lesiné na ba moyenté e bandeli yangote mesuka mutesala kalikambo baninga na biso tozali komona na kati na commission ba se donné corps et âme ba ko sala ka ba réunion jusqu'à 22h23 yo tororororo donc moko si alambuka zali ko benga ba mususu donc mo sala wana biso banso to soutenir yango. Ndenge balwaka nani utunga dio tozongi cité nani utunga dio ngeye mono tutunga dio keba ça veut dire nani akotonga ngo ngai na yo moto tokotonga yango to keba poto lobaki oui na tata nzambe oui na biso Saint Denis etikala oui lelo oyo to sali mwanti nsa les ala ki improvisé. Toko pose yango lisusu. Poete to sala mosala e kende liboso. To sala na kapasite ya ko pesa mosala oyo na sa divinité na suka ya mbula. To sali pe ko prepare retour ya Ligue de Champions. Lobi toko sala na mama dimanche prochain toko pesa ndengeni toko sala la yango. Donc, tu lances déjà dimanche au Yezakoya, tu as la moine sinsani, pour être mon salé, que tu as Saint-Denis, oye! On dirait que tu as un sengoté, tu as la moine sinsani, tu as la maman. Ma pamboline a bisou, et tu as la moine sinsani, oye. Ce qui te yaki na mokili ya poto, et tu as la moine sinsani, Saint-Denis, oye!
Saint-Denis, oyé. Saint-Denis, oyé. Oyé, oyé, oyé. Ya papa Simon Kimbangu Kiangani. To yokipe baninga na biso bazali éprouvé batata na ba maman to benga baninga na biso po ete to ko kosunga bango na pasi oyesili kozwa bango. Donc dimanche to ko pesa ba date na biso ya ntinsali ndenge to ko salela yango et kozala pe na présence ya maman to sili si wana na kombo tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Toyamba exhortation ya papa pasteur na kombo ya tata mwana molimo santo na kombo ya tata ya mwana molimo santo. Merci.